Oni oyo mpo naza mama naza nango deja. Yo olingi oyo, eh? C'est Rachel. Toye epa mama Rachel lisusu, toye kosala. Nga nalingi oyo, nalingi na kosakosa ya oyo kosakosa. Yes, you use that Oyo for nguba panda, nguba. sister. Oyo nguba nguba epa mama Rachel. Mama Rachel. Bilamba kitoko. Balobi akitisi yango. Akitisi. Mama Rachel akitisi talo. Akitisi talo. Donc bamama nyonso ya moziki ye Boya, bolinga ya maputa. wapi yo bolinga maputa, boya pa mama Rachel, ta biso monde tolati yango. Tala soso na Ta oyo olati. Nga nazwi na oyo. Mama ya solo. Tala Me nga soso. mpe mpo nazwa wana te. Oyo. Eh, yo ozwi wana. Oyo. Oyo ya ngai te, oyo ya ngai. Te, oyo ya ngai. Oh, mama, Soso. ngai nalobaki nini, mama na ngai? Te, te. Ah, Ngai ya omoni yo. sikoyo. Oluka te Ok. na Tantine misu na mami ngai, apesi okotala nga na moko, misu. lobi na nga nazwa. Mama ye, tala boudin. Papa. Tala boudin, boudin yango. Ya solo. Eh, oyo boudin. Ah, pauvre mama na ngai akenda. Nazwi oyo. Me ya likambo te. Oyo, eh, tala Ndenge wusi. ezali boye. Tala bapetanga Ah, wusi. amoni mama Julie, ye nayebisaki ye bamoziki ya solosolo. Soki olingi bilamba ya solosolo ya bamoziki, oye na yo mpa mama Rachel, Na wapi ya papa lisusu? Dina Tala likonga. na Tala likonga. Patrick. Tala Eh, likonga. likonga. Mama, mama na ngai oyo. Nazwi na likonga. Mama Rachel mpe pesanga oyo, oyo ya ngai, nazwi likonga na nga. Mama, tala. Mpo mama Rachel aboye, okende wapi? Biso tozalaka na East, kazwi 276 na ye na ngati awa, jamais na konga biso awa. Bilamba kitoko, namona biloko oyataka na Journée de la Femme, bolata yango. Maritumba, mama Nadege, yango toza awa na Dalson epai ya madame Dina, mama Rachel, mama na Eric. Bana odeyo. Mama na Eric, ozwi wana. Rachel akoteka nde biloko te. Ateka nyonso, nyonso. Yo ozwi wana. Eh, nazwi Nga mpe nazwi oyo, natinda aleki na nga na Paris, eh. Leki na nga mpe alinga elamba, alataka yango mpe mingi. Ya Mado. Judith Lokao. Ya Mado. Eh, Michel Lukao, Michel Lukao, lipasa, lipasa ye awa, eh. Lipasa. Il fallait Kota. mettre 10, hein. Nga nalela mafuta. Okokani na lipasa, opesa moko biso apa. Mama Rachel bazwaka na bato nyonso to mama bilamba ya boye, so mona yango, talaka elamba Nakangi boye. yango oyo. Talaka elamba ya boye, moni ndeko na nga mpenza azwi mpenza, alobi yo poni wana epa mama Rachel. Pa mama Rachel nyonso olingi ezali. Tozopesa ntango, eh? Yo mpo opesaka ntango te. Oyo komi opesa ntango, balobaka ndeni opesi ntango, ozwa masolo. Pesa ntango mpo ozwa masolo. Président Ibrahim, biso ye tozopesa ntango awa, toza awa na kati ya London epai ya mama Rachel, petite na ngai kitoko ya oyo. Place masolo evanda. Na Oyo Kinshasa. eza copie te, original. Original mpenza yango oyo. Original ebima mai te, kotia no na machine. Yango nalobi, yango nalobi. You are looking fine. Leki na ngai azalaka na Paris ya Judith Lukao, mobali na ye Michel Lukao. Mokolo abalaki, batindela yanga biloko. Mama Mbombo mpenza, mama Mbombo mpenza, ozomona mpenza ngai na otinga mpaka mana makoboka kuna bango ba Aime Lupela Bola Bos Jolie la Douce, lobi natindelaki yo joyeux anniversaire ya kama mama moki. Biso topesa kaka, pesa ntango, petite na ngai kitoko, napesi, pesa ntango, ye mpe azwi likonga. Masolo eza. Toza biso nyonso tu epai ya mama Rachel. Mama Rachel azali awa ya papa Dina, mama Mami alobi ye mpe biso. Tala ndenge toza kolatisa babilia. Mama, tala kaka awa na kati. Mama, tala na kati awa, tala biso na kati. Mama, nazolatisa babilia. Mama, elamba ya boye, tala, tala yoke. Mama ya boye kolala kule kitoko, ekokaki na bwa noir na ye, azaka lokola mama na nga. Bandeko, God bless you, yeah? You like my mom. Mama Rachel, mosiki na biso eza aposa maputa sipe, ya apesa biso baring. Akobala biloko, tokosomba yango, tokolata. Fredi Mayemba, mwana suka, mokolo akobala, tokosomba kaka biloko, tokende yango. Mama Mbombo alobi ye omema na Maroc epa ba Fabrice Libasa na leki na nga. Bango kuna batayela to bazali na Eric Kabebo, Eric Kabuya na kuna na J5. Mama, nakomema yo kuna, yo oza na nzoto akobela dawa, yo kutu nde toke kuna. Mama na ngai Mbombo asa poni bilamba, abiye foke nango ti kuna. Epa na Lubumbashi kuna papa Desi Sulveta mwana lemba ya solo solo. Elisa Elise kala baza wana na porte mara na mokoto poto tozopesa toujours ntango balobi fo alata mwasi mwasi fo alata liputa ndenge mama Adi alataka mama na Kevin eh ta mama Julie Adi nzela alwini okoboya mwasi kitoko mino pembe lokola neige okoboya mpenza toza na biso bien ti ya longa na Dijon bamaputa yango mboka barita musheni yango oyo tokosomba biloko ndotinango papa zizi ngombo ye mpe azosomba biloko aza yesilake basanti eza Ibrahim eza Ibrahim eza Ibrahim eza Ibrahim eza Ibrahim apesa ntango apesa ntango ne masolo mama ndongo oyo balobi pesa ntango masolo pesa ntango champion pesa ntango masolo pesa ntango champion. Président Ibrahim Nathan, biso ba bito ba super. Mama ya mbongo. Kanko de kanko. Kanga de kanko ya papi mwaka balobi awa na Londres. Yango to ba fantaisie ezali Kinshasa yango. Ozomona nyonso to ezali awa. Bana mibali ba chemise ya maputa. Maritu mama Neige ayaka pe na maputa oyo mama Nadège Maritu. Alingi wana ya solo eh, onga mwa yango pa Frank Frank elenge Oz eh, biso tozali ah, biso to ntoka tozali na biso président Ibrahim yo fo ozalaka mpo pesa ntango site eza ya yo pesa ntango orchestre eza ya yo mama mbombo Julie andimi pesa ntango eza ya moke te abia komema bilambo na Maroc epa ba Fabrice de Basana bazalaka kuna na Eric Kabweboy Fredi Mayumba azalaka mwana suka apesi bango nyonso bambote Selezino ngai nakotindela semeki na ngai Sara Martinez oyo Selezino na Daston Marketing Dalson Marketing awa epai ya mama 649 okokoma okoma 276 okokoma 276 okokoma Yeah. ozwi 236 okoma kaka epai mama Rachel 243 okomi bilamba ya solo solo Daston nyonso ezali ozwi train ezokende Stratford okokoma publicité ya kitoko yango WhatsApp. okokoma na yo mama Rachel azala mpona biso nyonso kota Daston mosiki yo na numero matanga 106 Kintasha Kintasha numero 106 na Dalson okokuta mama Rachel afandi wana okokuta mwana na biso Eric aza wana donc biloko ba africain ezala te okobanga lisusu te train kaka mbala moko ti awa otuni mama Rachel Nathan otuni kaka mama Mbombo Julie Mbombo mwasi kitoko atona nzoto makopa na ngai ya kala tokuta ye lelo eh. tosala ata 20 ans ya mama na ngai mama depuis 1993 mama na ngai yoka makambo eboso toswanaka mbe tokutani boye te tobunda mbele soki totongana mbe tokutani Tala boye makambo. yango wana omoni ke fo tozala na biso kaka bien toza bamikolo ya respect tompesa respect eh, biso toyaki na biso kaka toyosoma biloko toza topesi bana nzambe ntango tompesa nzoto Eh, mpona bilamba Olina ya mire basende. baboya oyo nyonso bolukaka Ma Pauline alingaka bauniforme oyo. bafete Mama na mariage Paola. ya bana boya napesa ntango mpe bakosomba mpe bilambo mpo le sorti ya bana bakopesa ntango ya bayako. kosala. Baye kaka baye kosomba biloko baleka songo baza wana baberve ba dona kapango wana leki nanga mwana ndako mama ya kongo emelu mpe la bosi josé na basaki mariage na mariage ya di tokoka kosoma kaka bilamba. Na mariage ya di tokoka kosomba oyo ngai nakotinda yango na Suisse mama ya Epai- basi batonga na barobe na bachemise leki na nga Toza José mpe Basaki koto oyo. na Zurich toza mpe na bikoti awa maputa olingi oyo ozwi na yo nyonso olingi okende kini tala eloko ya kitoko yango oyo kisanga mpe nalakisa leki na nga José Basaki eh, mpo na kosombela yango olingi mpona kosupporte congo toza na chapeau yango ba José Basaki eh, bandeko leki na ngai motema olingi kitambala, alobi ye fe ba oyo chapeau, biloko bato ya liputa nyonso ezali awa papa tana ngai na kotinda papa tana oyo atongisa na ye kupe na ye na esi alata mobala bato ya José Basaki yango oyo président Ibrahim alingi mai oyo eza na nyonso awa jamais nakonga na mwana ke alataka komona ezalaka kitoko yango nalinga yango ezali ye awa. alataka oyo kangela boye Joyce Maria Mukendi ye mpe alataka maputa. Toza na mabaya koto. Lisi Mavungu. Toza na bitambala. Akanga suki kitoko, ye mpe alataka maputa. Biso tozopesaka ntango. Donc ntango shop na biso ezalaka na nyonso. Soki omoni te, benga na numero. Shop na biso ezalaka na nyonso tout. Nyonso tu balobi nyonso tu okuta Suzi mama na Lovely aya deja mama na ngai tozwi mpe ebele eh. Mambu mama eh, mama na ngai eh, wakwetu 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 bazwi baoyo bazwi wapi bakoko kobosi kuna akosombela Elize Sangazo tozwi yo totindi yango amisi kitoko azwi moko Jor azwi moko, Koko Kobos azwi moko, Fredy Maemba mwana suka. Obungeli nzela, benga na numero oyo 074 05 88 hein? Na ba code eza ya ba porte-monnaie. 1 8 8 1 8 porte-monnaie yango oyo. Numero wana pesi mabe. Naomona te. Ye 074 05 88 955. Pardon, nabandela po miss lunette. Pesa ngai na malati manete kutu natala. Ezomona bien te. Mama na ngai yango kutu miso ekufi. 074 Ngai nalati lunette te. 085 Tomona lisusu wapi? Miso ekoma 075 Adi mama na Kevin 074 aliaka neka lisango. Ozo siko bien. Adi aliaka lisango. 074 05 188 955. Yeah, wana epa mama Rachel. Bo comprendre ngai miso. Wana epa mama Rachel ya papa Dina. Mama na Eric. Eh? Mama Eric biso toye awa. Biso tolingi mama Rachel, mama Rachel alatisi bato. Oyo katakitisi yango. Bakitisi yango e awa na Dalsol. Bakitisi yango mama Rachel akitisi yango. Tika bakitisi yango e. Julie, yaka kozwa mama totinda yango oyo ezokende Zurich. Oyo ezokende Zurich epa leki na ngai José Basaki. José Basaki. Wana ya José Basaki. Wana ya José Basaki. Oke na ngai ya José Basaki te. Mama na ngai boleki na ngai na kotinda ya pepe alinga bilamba na poni ya José Basaki ata awa. Yoka ta ma Julie makambo asali. Mama na ngai babi vanda vanda.